alingaka pona pozwite, alingaka pona bizaleli, yango nabengi yo moninga na lisolo ya polingo. Maloba ezalaka na nguya, mekasoyo etondi motema, ezosenga se na bimisango mpo nazala kimia. Kozala na moninga malamu ezali na ntango ya pasi, moto ya koki olinga yo ata soki pasi ekomi ya Yesu na motema na lapindai. Soki mpo na yo nakosala nyonso oyo ezosenga na makasi na nga nasala, okamwisi bapansa motema o. Mokolo mosusu ofandi na yo na lola o, yo fandisi parlement na yo na lola, yozoluka moko akita na se ya kokufela ngai. Et pourtant nga nafandaki na pembe na liziba Betesa, na yawa kala aje pusani mutu akoboka nga na mayaza te. Me Yesu yo bandaki otala nga na lola, ozomona ndenge na bandaki osufri kofanda wana, bilamba ezobeba kaka wana. Yo deside otinda mwana no alongwa na lola, aya kokufela papa maikalamba yo. Aya kokufela papa maikalamba adesida salanga bolamu ya Yesu Yesu Zamba papa yanike tumba zambe nanga, iyo moninga malamo, iyo pekiselanga makambo yetungisaka ngai. Pomo bembo yanga na yo salema na kimya, tole sana mbuma bolingo, ngana pesa yo masanzori papa, ebongo yo kitiselanga b'inspiration, oyo yangwe tozi motema. Suka yebi makaka kage. Waouh, que Dieu te bénisse, Gédéon. Ouais, ma